Shalom, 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 mes bien-aimés dans les Seigneurs, mes frères et sœurs, na pesi biso mbote na kombo na Yesu Kristo. Vraiment naza na esengo munene ya kopartager na biso lelo lisusu message oyo nzambe na biso apesi biso pona mbula oyo ya sika tobandi. Mais avant tout ngai moko quand même sœur na bino nazo présenter bino ba mère vœu na ngai ba mère vœu ya mbula oyo ya sika bandi. Bonne année à nous tous, à tous mes frères et sœurs, mes bien-aimés dans les Seigneurs. Tika mbula oyo tomona bilaka ya nzambe oyo nyonso tu alobelaki biso nyonso tu alakaki biso elata nzoto na mbula oyo ya sika. Vraiment naza na esengo komona bino lisusu année oyo tokoti yango na grâce ya nzambe na biso, vraiment na bolingo nzambe tozali lisusu ensemble lelo pona koyoka lelo oyo ya yebisi biso pona mbula oyo ya sika tokoti. Naza na esengo vraiment toutes mes meilleurs vœux pour l'année 2021. Nzambe a pambola biso azala na biso na kombo na Yesu Kristo. Nazotika message onano nzambe na biso apesi biso message moko très important. Nazotika yango na maboko na ye. Ye moko azala na biso, ye moko molimo na ye azala na biso po apesa biso discernement tokoka kososola makambo oyo nzambe na biso ayebisi biso pona mbula oyo ya sika ezali très important. Que le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth soit avec nous. Azala na biso durant partage au mobimba abanda na biso pe asukisa na biso na kombo na Yesu Kristu. Makila na ebatela biso ebatela ndeko nyonso akolanda message oyo. Que le Saint-Esprit apesa biso discernement. Saint-Esprit azala na biso puisque sans le Saint-Esprit nous ne pouvons rien faire. Tokoyeba ko discerner te na kombo na Yesu Kristu ye mokonzi na biso awa tozali na 100% Jésus-Christ de Nazareth abanda na biso pe asukisa na biso na kombo na ye mokonzi pe mobikisi na biso Jésus-Christ de Nazareth. J'ai ainsi prié et j'ai dit gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Mes frères et sœurs, mes bien-aimés dans les Seigneurs, na sepeli mingi komona bino kozana bino vraiment elongo na mbula oya sika. Naza na message moko vraiment important nzambe apesi biso pona mbula oyo tobandi. Apesi biso message moko très important, très important. Na yango vraiment tika molimo na ye esunga biso na kososola message oyo eza monene mingi na yebi ke bandeko na ngai bazelaki message oyo nzambe apesi nga message oyo je pense butu ya avant-hier, je pense il y a 2 jours nzambe apesi nga juste car avant année esila tokota mbula oyo ya sika. Nazalaki penda na makola nzambe, nazalaki penda na se mwa o mobimba ndenge na lobaki ezaki mwa ya ba prière. Donc nazalaki vraiment na se kozela koyoka nzambe na biso tina suka. Donc a permettre ngai a telemisi nga na telema ki yango na bimi na message oyo na kokaki kozelisa yango lisusu mingi te yango wana bandeko na ye na message oyo pona ko partager na biso message oyo kopesa biso message oyo papa na biso apesi biso na mbula oyo ya sika tobandi. Donc nazo banano na message o nzambe apesi biso puisque yango ndeza important ba meilleur vœu nanga eza pe malamu me yango te vraiment mteza important yango te na yeli pona représenter bandeko nanga kaka me représenter bino ba meilleur vœu nanga eza malamu me o eza vraiment motuya pona biso ezali message oyo nzambe na biso apesi biso. Donc nzambe alakisi nga apesi ngai na ba image ndenga alakisa nga souvent. Ameminga na komaki nesika moko na aéroport moko boye. Na ebi aéroport ango te na ebi pe mboka nini te, mais nzambe ameminga na aéroport na po ngotalisanga message. Donc là na komi na aéroport wana na moni avion moko munene ezaki déjà wana na place. Avion wana munene ezaki kozela po emema bato. Alors nzambe alakisi ngai groupe moko ya ba noir, ezaki kaka ba noir, kaka batu mwindu ebele. Batu mwindu wana baye bazaki vraiment ebele. Batu mwindu wana baye ti ba se rassembler bango nyonso fallait ba kota na kati avion. Mais l'heure est comme pour ba kota na kati avion wana bazwa vol wana eloko mo esalamaki wana neti moi mikakatano moko ya muke salamaki wana oyo elingaki empêcher bango ba mata na bazwa vol wana. Alors ba telemaki siko ba telemi bango nyonso tu liboso ya porte ya pona kokota na avion pona ko embarquer ba telemaki bango nyonso tu wana. Et soudain nzamba zo la sanga mutu moko boye aye mutu ngo aye akoti na kati ya ba bureau na aéroport wana akoti na kati ya ba bureau wana on dirait akene ko sala eloko moko boye alobi
akende ko selo ko moko bien ko pesa ba ordre moko boye pour été pour ezaki en rapport na bateau batema ki libanda o bazako koka o matati. Alors mutona l'air akoti a solo na kati après na monie nzamba lingaki na moni loko zo sama après mutwana bimi aye mutwana ye abimi atamboli ti akei ake ko solo la na muto ifala koti sa bateau apesa ba place na avion mbala moko bateau wana nyonso to batema ki na pied a avion ba koti na avion ba embarquer. Donc mutwana akendeki kopesa ba ordre. Donc azaki mutu moko autoritaire, azaki ne loko moko akendeki koloba kuna o esalaki ke bato wana nyonso yo balingai ba pekisa ba faire rater bango vol wana ba kota. Donc akendeki ko tia parole moko pona bato wana. Alors bato wana nyonso tu ba koti oyo balingaki ba rater vol wana. Et mes frères et sœurs, ezalaki bato nzamba la kisingai, j'ai compris que c'est pour ma communauté, ezalaki kaka bato mwindu. Nzamba pesinge kolote, ayebisinga teke bazaba congolais, puisque faut koloba likambo nzamba lobi, po nzamba lobi te, la Bible nous interdit de faire ça. Donc, namona kaka batu mwindu. Alors, batuana nyo surtout bakoti mutuana ke alobi momoko pona bango, je sais pas, eloko nina kene koloba, na yebite na autorité nini o mutuana zaki nango, akoti si batuana nyo surtout na avion. Batona bazui vol donc bakoti na kati ya avion ndi nazoka mongongo ya molimo na nzambe koloba nanga que mutu oyo a plaider pour na bateau bazwa vol oyo aza mutu moko azaki ko sala awa azaki mutu moko azaki awa mais alongwa na musala oyo nesika oyo akenda déjà mais azongi et azonga kapo a matisabana ya nzambe na azwisa bango vol quoi a faire rater bango volté donc pour poser moko pona bango pour plaider pona bango pour ete bazwa vol bazwa avion wana bakende donc ya zonga ka wana spécialement pona ko matisa batu na avion pona ko matisa ba oyo bazokanga po ba matate amatisa bango na avion et kotala mutona na talaki mais bien aimé dans le Seigneur azaki mutu mwindu. C'était un noir. Et loko vraiment oyo et marka kinga na révélation na ezaki ke batona bazaki batu mwindu et mutuana pasaki mutu mwindu. Donc c'est ce que j'avais remarqué. Donc a matisi batu wana na avion et ya baluki na ya bandiko kene nga na telemi nga na zwaki na kota ina volonté mais na zo tala nzamba ngaki na mona. Il m'a utilisé pour na mona makambo zo sala masé pas pesanga message. Donc, à côté si batouana na avion, yé abandi na yeko kene, c'était un noir, vraiment un homme. Azaki, kota la na miso, il était vraiment fort. Azaki fort, azaki autoritaire, azaki surnaye. Donc, l'air à côté kuna ke koloba na yo ki, makele l'était, à bundagite, à gangakite, donc, dans tout le calme. Calme moko ezalaki na bato bazaki kozela po ba embarquer mutu moko azaki oloba to makelele ezalaki te atiaki makelele te abundaki te aswanaki te akoti na kati ake apesi parole na moni abimi embarquer bato wana surtout ba embarquer bango e bakei ye pa baluki akei. Alors en moi-même na motema nanga na confesser na bi donc mutu oyo yende atanga so na zo mata na avion oyo l'air nga na koya pona mata donc mutu ya kozala na ye akomatisa penga ou na batu mususu bakomata donc to kozala na problème te na kozala na problème ya kozwa vol na ngai te na confesser ndengwana et en fait ndoto katani wana mena oki mungongo nzambe kolobelanga ko pesa nga discernement kolobelanga isikoyo makambu nini message nini oyo pesi biso. Donc na côté na message mes frères et sœurs. Alors nzamba bandi kolobana ngai na voix na yo audible que ko kende ko embarquer batu wana ko pekisa o bazali o balingai ba pekisa bango ba bloquer bango ba matate eza mikakatano nyonso biso to kutana na ngona mbula oyo ezali message ya pesa ki biso avant fin de l'année o ya lakisa kinga alakisinga que tala baza ko pekisa bana nanga bazwa vol tala baza ko pekisa bana nangai baleka en fait ezaki volte ezaki libulu
libulu oyo nzambe alakisaki ngai bazopekisa batieli bana na ngai libulu ya munene mpona koempeshe bango baleka mpo basala traverse ya mbula oyo na mbula ya sika batieli bango libulu batielaki biso piège ya munene nzambe alakisaki ngai yango j'avais partagé ça na juste avant vidéo oyo na partageaki yango nzambe alakisi ngai libulu ya munene mais nzambe nde alekisaki biso na avion na libulu wana alors sikoyo nzambe azolakisa ngai avant même nzambe alakisa ngai avion wana nzambe alakisaki ngai un jour avant que nazwi kombo ngai moko nzambe azoyebisa ngai na trier biloko yama donc na komba na sala nettoyage donc c'est Dieu lui-même qui était en train de faire ça donc namoni nazo longola biloko ebele ya mabe nazotia pembeni nazotia mosusu pe pembeni nasalaki partage na kabolaki biloko ya malamu na biloko ya mabe donc en fait si tokoma déjà na ntango nzambe azolakisa nga vol wana c'était déjà fait oyo ndenge bato basalaka bajeu bato babetaka batierce balobaka les jeux sont faits c'était déjà fait donc na minute oyo nzambe asasali oyo nzambe alingaka asala na biso mbula oyo asi asali mpe asaponi bato wana donc nzambe azolakisa nga bato ye asaponi ye asakotisi na vol na ye oyo ye asapona donc baponami na ye message oyo ezali mpona baponami ya nzambe eza mpona baélu ya nzambe mpo bible ezobisa biso nzambe ayebi même nombre ya bana na ye oyo ya pona c'est biblique donc oyo nzambe asaponaki alekisi bango nde bakotaki na volo nzambe azolakisa nga ndenge bakoti donc bakei na voyage oyo nzambe alingi donc toza kotambola na nzambe na biso ti tokoti na mbula oyo toembarke tokoti na avion na nzambe alakisi nga ndenge tokoti ezali voyage oyo tozosala na nzambe na biso physiquement pe spirituellement pour après voyage oyo ya mokili oyo toza nango na mokili tokokende na voyage spirituel eza na royaume de Dieu un jour tokokende na enlèvement mais oyo nzambe alakisi ngai ezolakisa biso nyonso kotambola na nzambe na se ndenge akatisi biso na mbula oyo mpe kokende na royaume na ye na mboka ya nzambe na en fait toloba enlèvement wana eza nini eza mokolo nzambe akoya kozwa biso tokende mais ntango nzambe nano azwi biso te faut comprendre les choses mpo tozotalela kaka nzambe lere akoya kozwa biso te tozozela yango a pied ferme ke nzambe aya kozwa biso nzambe na biso ya kozwa biso mpo alaki biso akoya kozwa biso mais nano aye kozwa biso te donc tozotambola nano toza nano vivant tout de suite là nous sommes vivants tozotalela nzambe na biso aya kozwa biso mais quand on est vivant pendant que toza vivant tozotambola na nzambe faut tosala makambo nzambe na biso alobi na biso tout ça donc toza na mission. Mes frères et sœurs, tozotambola na mission oyo nzambe atie na bomoi na biso toza na makambo oyo faut tosalela nzambe toza na mission oyo faut accomplir pour la gloire de Dieu donc tozotambola na ye akatisi biso na libulu wana et alakisi nga ndenge embarqué biso nyonso embarqué bana na si moi j'étais là c'était juste pour regarder le message mais je suis là naza na kati ya bana nzambe oyo ya poni pour mes frères et sœurs na olinga tikala nga te nga na otikala na nga te na koondima ngo te donc voilà donc nzambe a utilisé nga pona mona message donc tokatisi na nzambe tozotambola na nzambe ndenge to atterrir na mbula oyo tozali na kati ya maboko ya nzambe ye moko tozosala voyage oyo tokotambola na nzambe na biso soki totamboli na ye tokomona bokonzi ya likolo maintenant nous sommes encore là faut tosala mission nzambe atindaki biso tosala tokoti na mbula oyo po tomona makambo oyo nzambe alakaki biso nzambe alakaki biso année passée que oyo akotambola mwana na ye oyo akotambola na kobanga ye akomona loboko na ye année oyo mwana na ye oyo akotosa ya kotambola na kobanga mibeko na ye akomona loboko na ye na mbula oyo tokoti ekolata nzoto donc tokomona makambo ebele na mbula oyo moi je donne ma parole mpo na yoki oyo nzambe alobeli nga na oyo alakisi ngai oyo nzambe alobeli ngai misusu message oyo nzambe apesi nga mosusu eza personnel oyo apesi nga mpo na bana na ye c'est en fait ça tokomona loboko ya nzambe mbula oyo nzambe alakaki biso oyo alobelaki biso ane oyo eleki ke oyo akotambola na kobanga ye akomona loboko na ye mbula oyo ezali bongo nde kosalama to ndimi yango na kombo na Yesu Kristo donc nalobi te ke eza mama susu ya koplaide te ya kolela mawa na nzambe te puisque nzambe na biso aza miséricorde toza toujours sous la grâce mais est-il que nzambe na biso abi c'est déjà fait
tosi tokoti tosi toembarke toza na kati ya mbula oyo déjà. Donc tokobika siko makambo nzambe na biso alobaki tokomona yango tokomona na mbula oyo yango tokovivre na mbula oyo. Na kanisa vraiment mes bien-aimés dans le Seigneur ezali clair o nazoloba. Donc tokomona loboko ya nzambe, tokomona nzambe na biso azosalela biso, tokomona makambo loboko ya nzambe makasi o nyonso tu alonaki akobuka. C'est ce que notre Dieu nous a dit. Et ça, nouvelle naissance mbula oyo. Oya leki si na mbulu eleki a exposa ki mingi, abimisa ki makambo ebele po batu ba bongo la motema. Dieu a crié sur la repentance. A senga ki repentance, a eba ki pourquoi zo senga repentance wana. Donc to koti na mbula oyo, oui nous pouvons toujours nous repentir, mais nzambe ye moko mutaloba ki sait pourquoi il a dit. To ko contredire nzambe te. So nzamba lobi bo senga mawana ngai na mbula o 2020. Bon, se repentir en 2020 pour bon loboko na 2021, c'est ce qu'on va faire. On va pas retourner parole à nzambe to balusangote. Donc toyoka kiye, nous sommes repentis, to sali makasi ya to sanzambe, to sali makasi ya tambola nae alekisi biso. Alakisi nga ndenge to embarquer na kati avion. Alakisi nga ndenge akei na biso ndenge zo tambola na biso. Il est là notre Seigneur. Seigneur Jésus-Christ, il est là. Si quoi azotambola na biso na mbula oyo, po to mona loboko ne puisque makambo ebele sa mbula oyo, mais oza physique. Et oza physique ba catastrophe ebele. Nzamba la kisa hinga ne passé, makila même ebele, malakisa nga ngona mboka na biso moko na Congo. Alakisa nga makila ebele. Tozo le la nzambe po makila wane sopanate, mais c'est lui qui est Dieu. Tozo le la kama wana ye. Et makambo ko salama na ba vie ya batu personnel ebele, makambo ebele ko salama. Oyo ayoka ki nzambe oyo atambolaki na kobanga nzambe ndenge nzambe alobaki akomona loboko na ye akomona pe loboko ya nzambe basalelaka nzambe défi te. Nazo loba boye pourquoi mes frères et sœurs soto koti nzambe apesinga atalisinga histoire bana Israël. Nzambe atalisinga lobi na yebisaki Moïse ayebisa bana na ngai Pharaon atika bana na ngai baya kosalela ngai. Toyebi histoire ya Pharaon ndenge ezalaki nde nzambe andifrisaki motema na ye etu na ndenge ayaki kosede na ndenge ayaki kokotisa eza tellement ba message ebele na kati wana ndenge ayaki kosede kotika bana Israël bakende kosalela nzambe na bango nzambe na biso asalaki nini akotisaki bango na désert wana ezalaki nini pona koformer bango pona kolongola bango babitude ya mabe pona kolongola bango babitude bakoma nango ba égyptien pona kolongola bango lokoso convoitise pona kolongola bango ko yima pour abriser bango na désert. Soto koti na nzambe lobi koti biso 2021 ce n'est pas tout. Et kokite et silite tozo tambola na nzambe mais photo longola ba caractère wana to uti nango ya ba égyptien. C'est ça le problème. Photo longola ko yima nzamba pesinga biloko misato. Alobi na ngai na ebisa na bana na ye na ngai moko na kati. To longola toza na foi. To longola doute, toza na doute te et toza na patience. Biloko misato. Dieu nous a donné trois choses à 5 biso biloko misato. Patience, foi na doute. Pour nini doute puisque livre ya Jacques 1 et ebisi biso que oyo azana doute na nzambe tango azobondela azana na doute to na vie na ye quotidien za kana na doute na nzambe andimela na nzambe te. Livre à Jacques 1 et ebisi biso boy na repesa biso précisément Jacques 1:7 et ebisi biso que celui qui doute, une personne qui doute, qui ne s'imagine pas qu'il aura quelque chose de la part de Dieu. Akanisa na ekutute ka ozelo na maboko nzambe. Nzambe opia eloti. Nzambe ko pesa ye eloko te po azana doute. Doute ezelo mo mabe. Doute eze ennemi na biso. Notre pire ennemi. Ce qui ka ko tche doute esili. C'est ce qui est arrivé à Pierre. Nzamba talisinga lisolo à Pierre na Matthieu 14:28. Nzamba talisinga bi omoni Pierre. Pierre bazaki na mipepe makasi ba problème.
Bible ezo biso mupepezaki makasi mbula makasi oyo nzambe na biso Jésus Christ abendanaki pembeni kobondela ye moko bazalaki na nzambe pembeni te alors kobanga esalaki bango mpona bango nzambe akendeki musika bazalaki na kobanga mais après bamoni nzambe bamoni mutu moko azotambola na mai ntango bamoni mutu azotambola na mai babangi tellement bazalaki déjà bato ya bobangi kobanga baproblème kobanga molili bapeur la peur bazalaki bapeureux ntango bamoni kaka mutu azotambola na mai eloko nini esalaki babandi koganga bakanisaki fantôme bazalaki na kondima mokie et pourtant mutu bazotambola na ye aza nzambe azosala bikamwa na misu na bango c'est comme nous tomoni loboko ya nzambe me tozalaka kaka na doute so balobi vaccin bimi vaccin koboma biso tobosani ke nzambe na biso alobaki akomema biso na lola tobosani ke nzambe na biso aprépare avion mpo na biso tobosani ke nzambe na biso alobaki ake kotongela biso bandako pembeni ya papa na ye tobosani maloba nzambe ke alobaki akoya koenleve biso corona biso nyonso toza perdu likolo ya corona confiance elongwe tozolongola confiance na nzambe mpo na vaccin mais lelo bandeko nanga tobosani parole ya nzambe tobosani ke toza baelu ya nzambe ke nzambe alobaki na biso avant signe de la bête eya ekota na banzoto ya bato ekota na nzoto ya bana na ye te il viendra enlever son église on a oublié les paroles de Dieu tobosani maloba nzambe nzambe alobaki akoenleve église na ye nzambe alobaki akotika bana na ye te mais comment tozo paniquer so toyoki problème na biso ça tozo yoka nyonso oya ye alobi toyoki oya ye mais nous oublions que nzambe na biso asa yebisa biso nyonso il a tout dit toyebi liloba nzambe il nous a tout expliqué tozo paniquer tozo bossa na nzambe mbangu eloko ekomema biso na mabe yango wana eloko esalaki Pierre yango wana l'air Pierre amoni bamoni mutu abandi koganga nzambe alobi na bango bobanga te ezali ngai nzambe na bino Pierre abakisi alobi nzambe soki ezali yo benganga na ya place yo zali nga pe natambola na mai na ya vers yo Seigneur Jésus-Christ ayebisi yaka Pierre atelemi na confiance nyonso tu abandi kotambola. La Bible nous dit que Pierre a marché sur les eaux. Pierre mutu neti yonanga. Aza neti yonanga bien aimé atamboli na mai. Abandi koya na mai. Eloko nini esalaki Pierre ayoki mupepe. Abandi okanisa. Abandi okanisa makambo ayokaki na nsima. Abandi kobanga, abandi kotala gauche droite. Kobange koti na kati ya motema ya Pierre, doute sali Pierre abandi kozinda. Et pourtant comment il kotambola na mai. Tala makasi nzamba pesa ye Pierre. Nzamba pesi biso makasi mais doute. Doute bandi kozindisa Pierre. Nzamba tendre le boko na ye. Alobi na ye pourquoi au douter homme de peu de foi? Pourquoi oso douter homme de peu de foi? Femme de peu de foi. Oso douter pourquoi? Pourquoi vous en avez dit que Nzambe na yote? Nzambe a cotisé 2021. Évitez que les vaccins soient bétama. Nzambe a cotisé 2021. Évitez que makambo corona zali misusu sous ces obima. Peut-être namba sisi ko bimate, ko bimisate. Mais tout ça Nzambe a zananguya. Oya kela likolo na se. Oya pesa biso ba promesse. Il ne ment jamais. Il est fidèle à sa parole. Il est fidèle à ses enfants. Et à la kisinga ndenga zo zwa bana na ye. Ndenga zo rassembler bana na ye. Pourquoi tu peux koyoka mutute kanga matoi na ona mbula oyo continue ko banga nzambe na continue ko tambola na nzambe na ko mona loboko nzambe koyoka yoka publier vidéo moko batindeli yo potindi yo paniquer mais c'est eza manque à confiance na nzambe oza na confiance en nzambe te eza trahison chaque fois so balobi o douter na muke na nzambe simozongi o douter na nzamba zo mona mitema na biso to longola doute. Pour doute wana eza ko affecter foi na biso. Ezo longo la foi na biso et pourtant la foi eza ferme assurance. Ya biloko to mona kate oto tondimela nzambo to mona te. Nanga ina yonde ko to mona nzambe wana te mais tondimela et tozo bika loboko na ye. Voilà mes frères et sœurs, en tout cas message nga na elaki biso lelo yango wana. On nzambe na biso apesi biso toyeba ke tozana ye a fait embarquer biso azotambola na biso ane o tokoti na nzambe na biso eloko nzambe na biso asengi biso ane oyo eza biloko misato. C'est ce qui est très important. Message yango wana to longola biloko na misato to kimisa ngo musika na biso to yoka biyoka te to kanisa tant muta lobi na olikambo kanisa maloba nzambe directement kanisa ke nzambe na nga lobaki boye avant boye makambo esalama akoya
akotika biso te alobi akozala na biso tina suka mokili. Fungola Bible na yo ndeko, tanga maloba ya Nzambe, c'est ce qui est important. Tanga makambo olio oyo kaka bato bazoloba loba, tanga maloba ya Nzambe ekozongisa yo na bonzambe, ekozongisa confiance, ekotoucher foi na yo te. Yo kutu mtu bando fortifier baninga, o bando pesa baninga courage po ozo yo kangami na Nzambe, liloba Nzambe ezali Nzambe moko. Okozala makasi po kangami na liloba Nzambe. Okoyoka mutu te. Okoyoka biyoka yoka te po eloko nini biso bana na Nzambe tokobanga po tokokende e papa na biso soki liwa eyelelo Nzamba permettre c'est que azui biso. Pourquoi on a confiance na Nzambe na yo te? Ane o eza ane ya kotala na misu, ko sambela mingi, ko bondela, ko continue nzela oyo sali na Nzambe na yo 2020 mobimba. Alekisi yo ti ndenge tokoti boy, alekisi biso na ba piège na ba mabulu, amemi biso lelo tozo tambola na ye. Alakisi nga ki azali na biso to kanga, matoi na biso na makambu. Oyo nyoso bazoloba, to bondela plus, to continue ko bondela. Mes frères et sœurs, ko bondela makasi. Ko jeûner, ko prier, Nzambe na biso azaki ko jeûner, ko prier. Jésus-Christ il jeûnait, il priait. Biso bana Nzambe lelo ebele to jeûnera na biso te. Le Seigneur s'est retiré, azaki ko se retirer, ngaso na se retirer, Nzamba pesi asenga grâce à ko se retirer, mais nazo zo ba message moko minene. Ezane sengo eleki ko se retirer, ezali te pona ko prier. Il faut se retirer. Le Seigneur s'est retiré et il priait. Azo je Nzamba azo jeûner, azo prier, mais biso batamoki tolingi ba feti, tolingi ko lia mingi, tolingi na biso ko se retirer, tolingi ko s'exposer mingi ko landa makambo ezanga tina, mais notre Dieu ne faisait pas ça. Tout le monde a le beau Nzambe ndengeni. Ndeni tout le monde a le beau Nzambe. Voilà mes frères et sœurs, en tout cas message na nga na pesa biso lelo, yango yo Nzambe na nga pambola biso, oya taninga pona mbali boso, abonne-toi. Je partagerai ba message ya Nzambe na biso na lingi biso mingi na bolingo ya Nzambe. Vraiment na souhaiter biso lisusu une très bonne année, mes meilleurs vœux na mabota na biso nyo surtout kimia wana toza nango elongwa biso te. Vraiment que le Seigneur soit avec nous abomba biso na kombo na Yesu Christu. To monani kala mingi te très prochainement na ba message belé oyo. En tout cas evanda ki po nazaki na prière en tout cas tout le mois de décembre nazaki ko bondela. Alors ba message vraiment essentiel tassé oyo bana na Nzambe il faut bayeba. Vraiment je vous aime beaucoup, d'un amour de Dieu, et je vous dis à très bientôt mes frères et sœurs. Au revoir.